Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian. Bien l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Sosola, eh, sosola. Bonjour à tous, bonsoir. La communauté congolaise, ils ont dépendre kaka na ngonga bokolanda vidéo oyo avec beaucoup de respect. Bandeko, naye kointervenir kaka mokie concernant makambo ezoleka na net. Bato bazobenga nga ya kofinga, ya kotraite nga hypocrite, ingrat que je suis, naza songisongi, naza mobomi, naza boye, naza boye. Motu nyonso alatisi ngai kazaka ya insulte oyo ye alingi. Nayebi te, nyonso wana kaka mpo na poste mams na chaîne na ngai, ou bien mpo nazalaki na anniversaire ya Sila Bisalu. Yango il faut créer makambo nyonso oyo ecréer. Or mais eza mbala liboso te. Oh, yango bandeko bokosalaka baanalyse na oyeba te. Ntango ozosala analyse, il faut oyaka na bainformation ya malonga liboso ya bandeko oyo balandaka biso. Boyaka na bainformation moko fondé te, ocalcule yango kaka ndenge yo ozomona, oye koexpliquer bato. Non, mams na chaîne na ngai déjà na posta ye ya baanniversaire, déjà na posta. Bandeko, bozwa ata une seconde ya kotala bavideo na ngai, bokomona eza na bavideo ya mams na posta yango. Eza mbala liboso te. O mbala liboso tya, mbala liboso poste, mbala liboso te. Ntango yo olobi mbala liboso, seke otali na chaîne na ngai te. Soki otalaki na chaîne na nga, olingaki oya oloba te eza mbala liboso. Non, nga nakendaka kotourne na SB, mais nasalaka ambiance du tournage na Bellevue TV. Na SB na tourne deux ou trois fois, soki nakobosana te, deux ou trois fois. Est ce que koposte anniversaire ya Sila Bisalo na chaîne na ngai, yango il faut créer makelele nyonso oyo ecréer oyo? To présence na ngai na anniversaire ya mams, il faut esala bamakelele oyo esali oyo, mpo lelo bato bafinga ngai ingrat, baloba na ngai naza hypocrite, baloba na ngai naza songisongi, naza mobomi, naza boye, nyonso wana ya mabe bolatisi nga yango mpo kaka naki anniversaire ya Sila Bisalo. Ah, bandeko, ah. Tosalaka baanalyse bien. Soki tokosala baanalyse bien, ekopousse biso ya kosala mpe makambo bien, hein? Analyse basalaka yango na bainformation ya malonga, mais yo oza na bainformation ya malonga te, mais ozwi kiti, ofungoli caméra mpo ya koloba makambo oyo oza na maîtrise nango te. Bozonga na chaîne na ngai, botala bavideo, bokomona ngai na posta mams depuis. Eza kutu te ya sika nde kaka na tia yango. Mais non, Sila, c'est ma sœur, asa sœur na ngai, mwana papa na ngai. Nayebi te so bocomprendre. Bandeko, nasali 5 ans na Bellevue TV. Soki fo naloba, nakoloba, me nanu nalobi te, nanu nalobi ata eloko te. Bolakisa nga video nini oyo nga Jimmy ya Lemba nasali, bolakisa ngai voice nini oyo ngai nasali concernant makambo nyonso. Non, nalobi eloko te, nalobi na ngai eloko ata moke te. Me nazoyoka kaka oyo asala analyse, oyo azongisi boye, oyo amatisi boye, oyo akitisi boye na nkombo na ngai, oyo alobi, oyo azongisi na makambo oyo bato ebele baza na maîtrise nango kutu te. Bato ebele batali kutu ata kotala te. Botala na chaîne, bokomona ngai na posta déjà mams ya baanniversaire, déjà natia yango na chaîne na nga. Nasalaka ambiance du tournage na Bellevue TV, mais nakendaka kotourne na SB. Pourquoi tosala yango bongo? Tosala mosala yango bien te. Bandeko. Bakolo YouTube. Tosalaka ba analyse ya bien. Tozongaka, hein? Tozongaka na source bipai boni likambo ezali, okumbeli bato information ya malonga, oye koyebisa bango ekosala kitoko, hein? Ekosala kitoko. Ke tobeta masolo oyo eza fondé, tobeta makambo ya lokuta, tosangisa boye, tosala boye, tosala boye, mais non, ba scénario nyonso wana ezosalama wana, nazo comprendre ezosalama pourquoi? Po kaka na poster mams na chaîne na nga, po kaka ngai nazalaki na anniversaire na ye, yango ifo ekende boye ezonga boye. Nayebisi bino eza pasi na mawa na soni ya komona bato ebele bazosala ba analyse, mais bazosala ba analyse vrai te. Nga nakufi te, makambo mosusu ezalaka bongo lokola moto akufi, ah, toloba oyo esengi toloba po esi akufi, mais nga nakufi te, naza na bomoi. Naza na video moko te oyo ngai nasali, voice moko te oyo ngai nasali, eloko moko te oyo ngai nasali concernant makambo oyo eza ta. Non, nalobi eloko te, nalobi kutu ata ya moke te. Tosala yango bien, hein? Tosala bien. Public oyo elandaka biso ezalaka na besoin ya koyeba ba vérité ya makambo na biso et non ba mensonge. Non, nakosenga bino minimum ya réflexion na makambo nyonso oyo ezoleka. Eza bien. Ya kobakisa kaka ekozala ke soki moto aza na besoin ya koyeba to ya kocomprendre makambo oyo nazoloba, numero na ngai yango eza affiché, bobenga ngai. Comme ça moto nyonso akobenga ngai, nakodevoir ye explication, nakoyebisa ye. Comme ça bozwa ba information ya malonga, bodiffuser yango. Mais nalobi eloko te, mbala moko oyo azongisi boye, oyo akei nango boye. Nazongisi bino kaka na raison ya makambo na oloba. Botala na ba video na nga, bokomona nga na posta déjà Sila Bisalu na chaîne na nga ya anniversaire na ye, on dirait ba année eleka. Bokomona ngo na tourna pe déjà na SB. Bandeko, eza nango kutu te ke pona nini il faut poster mams, pona nini il faut sala bo, mais non. Est-ce ngai nano natuni bino, naza na problème na Sila Bisalu? Sila c'est ma sœur, aza mwana papa na ngai. Oh, ezolekela nga bakotindela lien otala émission boye, analyse ya moto eki ezongi, akofinga, bakoloba oyo akosala boye, oyo akosala boye. Ginny ingrat, ingratitude yango nazolinga na comprendre sur base de quoi, mpona nini to Ginny songi songi, o Ginny hypocrite. Or mais biso tout tozalaka ba hypocrite, biso nyonso ba artiste comédie to ba hypocrite, hypocrite ya liboso ngai. Ah, bandeko, tosala yango bien, hein? Tosala bien olie tokendaka kocréer, tozongisa boye, tosala boye, tosalaka mosala yango bien ya baanalyse mpona bandeko oyo balandaka biso bazwa ba information ya malonga, hein? Donc moto nyonso aza na besoin ya kozwa information ya malonga, abenga ngai, comme ça ngai nakoexpliquer ye badetail ya bamakambo nyonso. Voilà, merci na bandeko nyonso oyo vraiment boprêtaki nga attention na bino. Merci na bino, merci ba mama, merci ba papa, merci ba master, merci ba yaya, merci vraiment na communauté congolaise. Encore une fois de plus, merci na ba soutien na bino, merci vraiment na ba soutien na bino, hein? Merci. Nzambe na lola abatela bino, Nzambe na lola a continuer toujours, toujours, toujours kobatela bino. Merci. Isaac News Télévision. L'homme est simple, José Young. Patricia Mabian, Lié l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah. Sosola, oh.